Mbote na balandi émission Likambo na Moto te. Deux tendance dibinga la sirène, mwana mulu baloketo petepete mbisi aquarium. Tala kasi kosimba te, obongo nanga bodundango. Où allons-nous? Tozokende wapi? Bosabonner massivement na Feza TV RDC, chaîne na bino, chaîne oyo yanga ya ye moko. Balobi Bela Dinganga, mwana mwasi moko bien. Bana membre bamoziki, bacharge ba le défenseur fa l'artiste noir. Bosabonner massivement na Feza RDC, Feza RDC, bosabonner massivement. Barezi Baza, bosabonner massivement. Babi Eric Barcel Arsenal, bosabonner massivement. Merci à mon vieux Jerry Cobetos. Kaka nde tolinganaka. Où allons-nous? Tolali, tolamuki, tomoni bapublier oyo ya ngai, oyo ya biso. Herman Kasongo asali bino nini? Aimons-nous vivant. Motema mabe boye mpo na nini? Tozokende wapi? On a assez de mitakalisation. Toyebi te 2020 oyo bolinga bosala biso nini. Nzambe na lola, yo ozosepela na mutakalisation ya bato ya Herman Kasongo, ovandi mpe tendresse tinde babiso. Nga nazalaka banque ya mitakalisation, bosenga nga biloko wana te, mpo nazalaka nango te. Sikoyo neti yo mwana mobali oyosenga video ya mutakalisation ya Herman Kasongo, mposala nango nini? Où allons-nous? Lelo ozoyoka esengo, ozoyoka elenge, ozwi mpe opartager yango. Jour mpe ekóma yo ozwa mpe courage, partage yango. Herman Kasongo, prends ton lit, marche. Kolela lisusu te, kolela lisusu te yaya. Bapublier bato ebele, bapublier bato ebele, oza moto ya liboso te yaya, boza ebele. Yo kutu osali yango na inconscience, mais eza ebele basala na bomoto te. Bapi Roger basala na kibomoto, ça va. Baya papi mpe ndenge moko, bastemai ndenge moko. Où allons-nous? Yaya, oza yo moko te. Soki ovandi raison te mpe bango mpe ezalaka bongo, eleka yayo mpe koleka. Kobanga te yaya, oza moluba, okotikala moluba. Ya héritier ye wana, je te lâcherai pas. Asa ye kuta asala yango na nko, eleka te. Soki ngomela poison mpona miboma, mpo wani leki na nga, komilela te, komiboma te. La vie continue. Oza mobali, sois fort mon frère, kocéder te, operdre eloko te yaya. Eloko eza kaka oyo osaki eloko ya malamu. Même Nzambe alingi bato motema oyo ya bino. Pardon, mpo eza eloko oyo okose justifier na eloko te yaya. C'est juste kaka kosenga pardon, et puis pardon na neti nga na ndimaki yango. Biso bamama tolimbisi yo, biso bayaya na yo tolimbisi yo. Et puis je suis sûr et certain, bandeko na yo deuxième famille, bacomédie balimbisi yo. Yango nazosenga na famille ya Herman Kasongo, famille biologique na ye, bomeka kolimbisa mwana bino. Asalaki eloko mwana sous l'effet ya masanga. Babokilo Herman, bolimbisa Herman, asalaki yango na bomoto te, asali yango mpe na nko te. Où allons-nous? Tozokende wapi? Yo lelo ndeko ozoseka, ozobaka Herman azwi apusa, mpo na nini kimotema mabe boye? Aimons-nous vivant. Na miniti Herman aza na besoin toconsoler ye. Soki lelo nazobaka je suis Herman, eza te mpo na eloko asalaki, eza ke toyebi ke Herman aza mabe, tocondamner acte, mais on a l'obligation ya kopardonner ye parce que asengai pardon sincère. Où allons-nous? Ngai alobisaka Herman te, 3 ans yango oyo, mais ntango mekwei, toza bato bozosepela libanga lizwi tiaku ndeke, koseka te, mpo yoyo mpe kokóma tour ezali. Ezalaki ozalaka na mwasi ya poto te, ezalaka ozalaka na mwasi ya Kinshasa te. Oyo ozoseka ole, totelema. Yango nazoba bamama, totelemela makambo ya mitakalisation. Bapapa, totelemela yango. Biso bacommunauté congolais to congolaise, totelemela yango. Où allons-nous? Mpo na nini te Babrazzavillois na Babrazzavillois basala biloko wana kaka biso na biso? Mpo na nini? Me basekaka biso. Kibomoto ezali wapi? So ntango omona moto akala Herman wana, soki esalo nini? Et puis bakoma Herman azalaki na kwiti ntango aosala makambo wana, avandi ntango ayamaki baofilmer, atelemaki, batindiki, atemi, atelemi lokola yeza alingi akweya. Eza eta ya Herman te. Mwasi ya Herman, oza mwasi oyo tobala na mbongo. Oza na obligation ya limbisa Herman. Kolinga te babengo femme seule, kolanda bato biyokayoka te. Tala ndenge oni mobali nalobelaka yo, toyebi ke ça fait très mal. Même ngai nakosuggérer yango te, mais soki kaka nayebi ke ngai nasalaka Nzambe nanga mabe, bana nabotama nasalaka Nzambe mabe, Nzambe alimbisaka nga, apesaka nga kaka pema na bomoi, nataki eloko aya na olimbisa mobali na nga. Nde eza so olimbisi Herman, je te dis, ma chérie, Herman aza so na droit erreur te. Ndenge afa alobaka, aza so na droit erreur te. Ou alors nous tozokende wapi? Tozokende wapi, mama? Ngai nazotala kaka bana, oza mpe na zemi nde toki soi disant bana baza na besoin na yo na papa na bango. Ngai namona bacouple ebele mpe babebani mpe makambo boye babongisi. Obike so olibisi Herman, ekopesa bato ebele leçon. Topesa mosusu raison te, bato mosusu basepelaka boyeboye. Non, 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 yango te. Maman, limbisa bokilo Herman, limbisa. Et puis moi, c'est Herman, mitala, pourquoi on va na niveau oyo? Peut-être il y a un, ça ne va pas. Mitala, misosola, oyo mabe longola, ya malamu zwa tia. Ekosala nga mpe bien makasi. Nga ndeko na mwasi et puis yaya na yo, tozokende wapi? Tolai tolamuki Peniel mosusu mpe yo wana so yo kutu oza kutu, yo kutu ntina eza te, yo kutu oza kokomboli, tolekisi papier na yo. Tika lokuta, lakisa biso video oyo mpo biso ya foto eza yango yo te. Toyebi, ngai etanke mete, toyebi eza yo te, eya yo te. Okosa, olingi osalika mutu ya Nzambe. Mpo na nini bacomportement bongo? Mais papa bana na yo ti, papa bana na yo, olekana moni koleki mungwa bisalasala, okomi osalasala bango mabo mpo bapasteur avansa boyokana, bokoyokana suku te, c'est trop tard. Yo oyebi koboma mobali no te, cuisine interne oyebi yango te. Neti nga, biso bato na tembe tozali, il faut tomona nde video oyo baobeto mpa na ye moko. Soki te, aa mama, je suis désolé, toboyi na biso. Toyebi déjà so fundi Mai Kalambai, problème eza te, funda no yeba bana ozobokola baa makila na ye. Mama, tika lokuta, mwasi abongi na lokuta te. Oyebi so mokongo na makolo, so toyebi mokongo nao, toyebi yango 2 ans passé, obimisa yango, to na besoin te. Mama, vanda nango, toboyi, totuni yango mpe te, n'importe quoi. Et puis Gloria, arrête, arrête, arrête. Zwa na temps, okei kota échographie, otala si réellement si oya na zemi. Mpo na libumu wana, ndimi te, eza na fulu na kati makasi, akwanga, basachet ya opi, manzanza ya tomati, babouchon bilo eza libumu nango wana. Epi makolo ezovimba, olokende hôpital, ozoka elenge, ozovanda, otya mpe na miso, otyango boye. Ntanso eza ebandeli ya maladi ya nzoko, okoyeba te. Et puis mwasi azemi alekaka na télévision te. Soki oza azemi solo, bakoyiba mwana mutu. Mwasi azemi alobaka alobaka te, bakoyiba mwana mongongo. Bisalasala yo, so famille ya Peniel, yo ofinga Ivete Kalombo poani batelemisi yo te. Si Ivete, mama wa lesheki wa mabe, ota kitoko te te, manete lokola gister. Tozokende wapi? Tozokende wapi? N'importe quoi. Zwa temps, obongisa mama libala na yo. Toyebi kolinga voyager le 15, zwa tobongisa libala na yo na tatu bo bande bosala. Alo wana ozolobela yango te, alo ozobanga bato, otiango le devant, n'importe quoi. Boni boye ko. Et puis ye mwa mwasi okosa Moïse Mbiye makambo. Donc bino bosakana na ntango bana Israele boye, masi makolo mabele panzani, bato badindi bakufi. Bobanga basali na Nzambe. Psaume 143 verset 3 elobi aucun personne oyo akoloba ke aza juste sauf que Jésus Christ. Elingi oloba ke même basali na Nzambe baza bato, bakosala mpe erreur, mais akoviole te. Wana okosi, pasteur aleli yo, bible bino juge point. Tozokende wapi? Tozokende wapi? Où allons-nous? N'importe quoi. Tomoni bavideo, moni basimaka mosali na Nzambe te. Video ecircule te, oyoningisa matako boye, epi motakano mabe, et puis ezokosaka violanga 15 ans passé, mais na clip ya ye oyo, yo ozalaki na kati. Hey, makita na bino 0 0 0 0. Et puis tobaye na biso bamitakala, tobaye, tomoni yango trop, tobaye. Et puis moto akomeka kosianga tindelanga video ya Herman mpo naza nango te, otuninga bongo na bloquer yo. Bosala nango niwe boenvoûte ye. Et puis ana mutakala na bien propre, et puis il fait ça bien. Bokomi koenvie ye, n'importe quoi. Où allons-nous? Où allons-nous vraiment? Merci na vieux nanga Jerry Kobetox, hein, na assistance no. Merci na Fal artiste noir. Merci na G noir. Yo mwana mwasi oyo publiaki Herman, nga na osenga na Herman apporter bino plainte, malgré okosi Herman bayibaki yo téléphone. Bayibaki yo téléphone te, eza osalaki appel vidéo ya WhatsApp. Ebo otie mosapi, otie noir, ebo tomoni Herman. Soki oza motu, kende oporte bango plainte, oyeba pourquoi basalaki yo bongo. Bato ba Herman akomaki kuna ndenge nini? Non, Herman aza star. To bato, Herman aza star. So bafanatique bainvitaki ye, aza na obligation, aza obligé, il faut akende avana bastar na ye. Mais oyo eza mabe ndenge alangwaki. Ntango alangwe, akomosala makambo oyo eza susu na conscience na ye te. Yango nazongi na ndeko Herman, leki na nga Herman, banda lelo kata masanga, boya masanga. Masanga toujours ema bato kaka na mabe. Non, nga namona te masanga epesa motu résultat bien, toujours babêtise. Tozokende wapi? Où allons-nous? Et puis na yesu na famille ya Chiko, mama Koko, oyokaka nga, kosala su émission te. Bato bazofingo trop, kosala su émission te. Tika Nzambe abundela yo. Korépondre mpe famille ya Pululu te, parce que bana wana boza na bango, baza makila ya Chiko, ya mama ya Pululu. Mama ya Pululu, kolanda bachroniqueur te na bachroniqueuse ba bazwa kolukaka bavie. Mama oyo oza moto babezi to ya moto ya média te. Mwana moto azalaki star, mama bazwa komo commenter mama yango akomi mama Jiji Arafat nde nini? Mpo na nini, mama, ozoleka trop na télévision? Mama, yebaka Koko aza na bakoko na yo, bana oyo ya suka oyo Pululu atiki. Et puis Henriette Ndoi na yo aza na besoin na yo. Mama, limbisa Koko. Tokoma mpe kosambela, tokoma bakristo, mama basokoma mpe mambo ya kala. Mama, limbisa Koko, osala su émission te. Siko akufi na kanda kanda. Ndeko nde fa ataki koloba awa na émission, Shiko akufi na kanda. Moma Shiko akokufa ekokaki te, bakati Shiko vie. Kanda wana yango ozomona eza ezwi oyo na oyo, epesi moto, epesi oyo na oyo flamme, ezwi oyo kuna kuna flamme. Yango wana, mama, oza mama. Mama asangisaka. Mama, kolanda bato ya bainternet te, balingi bapanza. Mama, internet mopepe esilaka nango, ezwango un mois te, ekosila. Soki olobi nango, okozala na besoin bakoko na yo te. Mama, est ce que koko okozala besoin bokilo na yo te? Mpo na ngo na kosenga boluka kimia. Cultivons la paix et non la haine. Où allons-nous? Tozokende wapi? Ken, tika bisalasala, tika batitre babe. Ken, niti ovanda kocréaka baproblème wana, oyokaka nini yango mpenza? Oyoka tia émission, titre ke Herman akomi na de madusu. Vraiment, ce mpo bato basala nini, nayebi te. Na internet oyo tozalaka na bato bakufa o bato ya bomoyo, bozalaka badémon, eh, genoir boketa bino madusu. So nayebi te, so madusu mponga namonaki lidusu moko dete dusu nini yo omonaki. C'est pas bien. Aimons-nous vivants, aimons-nous vivants. Nayebi ke bino boza bachroniqueur, bachroniqueuse, babase. Nga na bongo te, nga na tout terrain na base. Okutanga oyeke natia micro, natie micro, et puis nga tangi dibinga, bautilisaka nga te, baexploitaka nga te. Nasalaka eloko selon esprit na nga. So na boyi, na boyi. Où allons-nous? Tozokende wapi? Vieux chéri, vieux chéri Cobertos, Feza RDC, Bela Dinganga, Bela, Bela Dinganga, babi vrai chéri moko na bamboko. Atuka baretenir na émission ya lelo, nasengi na famille ya bapululu, mama Pululu surtout, na koko bikotelo aza bokilo na ye, baboma moto, bayokana, babongisa mpo bana baza na kati. Aimons-nous vivants. Où allons-nous? Biso nyonso toza na obligation ya kolimbisa Herman Kasongo. Herman Kasongo, ata bapublie yo, tokoboya yo te, tokolingaka yo kaka, tokondimaka yo, tolingi yo kaka bongo. Où allons-nous? Bosabonner massivement na chaîne na biso, bosabonner massivement et puis armement. Merci na Fal artiste noir, merci na Karine Mokonzi, merci na Jerry Kobetox, bana membre bamoziki ba le défenseur. Bosabonner massivement na chaîne na biso oyo. Feza TV RDC kaka nde tolingelaka. Bosabone massivement na Feza TV RDC ya Bela Dinganga, mwana mwasi moko bien. Mon numéro, c'est +243 89 96 25 430, +243 89 96 25 430. Ou alors nous, vieux Jéricho Betox moto.